Bande koboye imalamu awa na toye kula na lidi ya lelo tokoye kula sala yango yomuko episode oyo tokolobela mingi fond de teint oya liquide ndenge nini koki kopona fond de teint ya liquide oyo ekokende bien na elongi na yo pe nzoto na yo mopimba emona na deux couleurs te ezala na teinture na yo ezala na undertone oya bengaka teinture ya kati ya poso na yo ndenge moko poto bosa na te babilongi na biso ekokani te baposo na biso pe ekokani te ata bato tozali biso so ba mundu mutu na mutu azali na poso na ye ndenge na ye different azali pe na undertone na ye different kende na YouTube o tape toye kolana Lydia okomona logo na ngai o cliquer sur subscribe or s'abonner comme ça o cliquer na ngonga oyo ekobanda kotinde loba notification chaque fois vidéo ya sika a partir à toye kolana Lydia ekoti na YouTube après wana okoti na page ya toye kolana Lydia okomona ba vidéo nyonso ezali wana tala yango aimer yango commenter partager yango po awa na toye kolana Lydia tolobelaka nyonso sauf rien toye kolana Lydia po na kolobela ndenge nini ya koyeba kozala na fond de teint ya bien tokobandana nuna ba veine oyo ezalaka na ba poso na biso soki veine ezali cold to froide ekozala bleu soki veine ezali warm ou bien chaude ekozala verte soki veine ezali un peu violet ekozala neutre donc faut tala ba veine ya nzoto na yo po oyeba moyen mususu soko yeba po na koyeba undertone na yo poso na yo bien faut kotala argent ebongisaka o bien koleka to or ebongisaka o bien koleka to bosa na te bandeko poso na biso ekeseni bamekaka fond de teint ya liquide na loboko te na litama te na kingo pete bamekaka fond de teint ya liquide a partir ya se ya mbanga ti na kingo po olingi fond de teint na yo ya liquide ekokana na mbanga na matama ne longi na nzoto na yo mobimba po ezala uniforme po monana kitoko emonana naturel boyoki ngai bandeko kozala lokwa bandeko na biso basi ote balati ba fond de teint kingo couleur mosusu elongi kingo mosusu ndie balati ba masque anga na li awa na toye kolana Lydia tolobelaka nyonso oyo ezalaki episode 3 ya to sala yango yo moko toye koli ndenge nini ya kosalela fond de teint oyo ekokoka elongi kingo pe nzoto mobimba ezala uniforme aime s'abonner partager tokutani à la prochaine awa na toye kolana Lydia.